qui encore na 9 ans nazala ki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebandi kobeta na na lobi nini yango ah masasi na lobi na so na ke na kabine e pa mama eza musika toki ma même a na orphelina a face ya méthodiste toki mi wana ngana le kinanga tokoti na se ya mbeto tozalaki trois personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbeto ezalaki koto ba rwande koto ba ugande biso na kati affrontement na bango wana bombe za kobeta na ndenge te mbala moko bombe gwe place tozalaki na se ya mbeto pou e tanzi makolo nanga bazunga bakoti singa na chambre mususu kuna ndenge masasi ezalaki mwaye ezate ya mibale eyekaka ezwinga mbala lisusu ebuki lisusu mwa espoir oyo ezalaki peut-être baingai baebongisa natikala na moko epanzi bakimi batiki nga balobi akufi biso toyeba ndenge ya kokima batiki nga lere na reprendre nabendani na salon nasimbika likolo yango yangoyo nasimbi boye nafandi wana na kati ya molili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota mpo toza na nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi moto azawa te nga nalobi nga nazali yo pesanga mai namela apesi nga mai nameli nazwi na sopi na pota epeli nga nabi kovanda te yo kende obenga mama ake kobenga mama na se ya masasi wana mama aye bazwinga batyenga na kitoko bakimi na nga na se ya masasi wana donke ndenge eza te mama na nga alobi akenda kufa na hôpital tokomi nazalaki victime ya liboso na hôpital général docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko wana azwaki atipi yango kaka na babonde alobi peut-être tokotraite akotikala na moko mwaye eza te minganga bakimi tomoni ke neti klinike eza en face bakende na nga kuna bake na nga na klinike kuna mpe minganga baza lisuu te donc traitement eza te bapara na nga bakomosokola bango moko lokolo eke ezobeba epoli ebimi bakusu après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na klinike bazongisinga na hôpital général kotala boye ekomaki trotard makolo na nga epoli ezobimisa bakusu docteur akati ya mibale natikali ampite na age ya 9 ans vi na nga ebebi nazalaki nini mpona mérite aza boye lelo vi na nga ebebi kasi innocente bato mibale babima kuna baya bamundao biso tosibir biloko ya boye nazosukri vi na nga eruine mpona ba inconi mpona nini kolo wana nazosukri nalataka nde baprotese famille na nga toza pauvre protese oyo ezokute $5,000 na famille oyo wapi mpona zwango nasufraka makasi nakanisaki lelo.